Stade alobi ezalaki kitoko, makambo elekaki bien, bato vraiment bayaki mebele mpo Wata abeta nde ndule tate lokwa bango velo baloba ebele. Me Wata abeta ndule, bato bayoki ndule, bato bayaki oyo esengeli bayaki. Bamisusu mpe bazwaki baempêchement na bambula, bamakambo ezalaki ebele. Sécurité elekaki kitoko, moto aleli tiombo aza te. Stade oyo esengeli tosala, bato bazalaki ebele, bato batondaki. Bon, organisation ezalaki tellement bien, tellement bien. Asalaki organisation nde malamu mpe abeti miziki nde malamu. Sikoyo problème ezalaki nde eloko oyo balobaki avant, tomoni yango te. Naposaki po biso tobeti miziki, babi toyembi bien te, bango baboyi plein na biso. Tozelaki mpe plein na bango lobi, tomonaki plein ezalaki te. Bino mo batémoin mpe bayesa biso miziki ebanda 14 heures amoi mpo bamona bango bien, babeta bien ti pokwa, mpo bato mosusu ya 20 heures fo bazonga bamalweka, fo bazonga banini baplace bolobaki wana. Nakobanda na concert moko na moi mpo bato bamonanga mpena ya moi boye sans bamwinda na concert oyo ya minute. Mais butu yango ezala te 20 heures te, 20 heures concert ezala déjà esili. Mpo bandeko nyonso bamayoka fo bazonga, baza mosika, bambubi, bapompage, bamonga fula, fo bazonga ndako bien. Bayaki kofêter Noël. Bino tomoni entrée na bino ezalaki nde 19 heures, tozalaki bino na 20 na ntongo mpo tomona bino 17 heures. Tomoni yo moyebi ataku wana ezalaki lokwa match moko ya mabwilu ezobeta. Oui, merci. Héritier Watanabe, c'est un jeune. Omoni biso toza bafani ya rumba. Biso toza bafani ya rumba. En tout cas, place nyonso bazo défendre rumba, biso toza wana mpona kobetela mutu wana maboko quoi. Donc lobi Héritier Watanabe abetaki Stade Martyr na ye, en tout cas ça va quoi. Mpo na ngai ça va. Etake fan ya rumba congolais, ça va. Bon, stade kotonda ou pas, oyo eza mpo na ngai important, musique ebetami, akoti na palmarès ya bato oyo babeta Martyr. Donc c'est un jeune, il faut to encourager. Abeti musique oyo eza na niveau na ye. Aprouve nga vraiment ke aza mutu na tembe. Héritier aprouve nga vraiment ke aza mutu na tembe. Ndenge abeti stade wana, aprouve nga vraiment ke non, nkombo ya mutu na tembe wana, en tout cas na confirme yango vraiment. Te, eloko nazopesa comme faute, mpo alobaki ke concert obanda na moi 17h, 18h bato bazongi, mais tomoni Héritier Wata aye kobima ba 19h, concert eketi ba 22h. En tout cas merci beaucoup mpona Héritier Wata, asali makambo ya bien, mpo son kitoko makasi, kolata kitoko makasi, mais tomoni panzi na ye na sengle te. Bon, concert Héritier, toyebi bien sûr un musicien, un bon chanteur, mais toyebi kolanda concert Héritier, préparation ya concert Héritier, ndenge apréparaki na ndenge tomoni concert eza mwa différent. Omoni na miziki lelo oyo, lelo na miziki tokufaka likambo ya tembe na tembe. Héritier a bon musicien, a musicien congolais. Sikoyo bato oyo bazosoutenir Héritier na baerreur grave, bagrand frère Héritier bakomi kosoutenir nde Héritier na bamabe mo boye. Tozomona te bazosoutenir Héritier na bamabe mo, mpo Héritier normalement concert oyo abeti na choix neti abeti na choix bato. Obanda bango mabe, invitation lokola ardoise, mais avec divin bainvitation en bois, neti kaka basali yango na Joseph, tata mobokoli ya Yesu, grand menuisier. Bainvitation en carton na bafololo nango, jardin d'Eden. Invitation ya boye bongo ya mokolo mpe tilata mabe. Maison Given abosani bino te, atieli bino mpe promotion ngole ya pamba. Maison Given balingaka mboka boye te. Vous êtes trop amoureux du pays. Wow, Given, vous exagérez. On n'aime pas le pays comme ça, on n'aime pas le pays comme ça. Ngai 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 yo azali ata basantima yolele yolele. Yolele yolele. Marcelo Kavana wapi ya Christian de Cordes Beni Lokaso. Coucou. Coucou ma team, coucou coucou, hello à tout le monde. Joyeux Noël, joyeux Noël à vous, partout où vous êtes à la maison, je ne sais pas où au bureau. Et voilà, vous êtes là avec Benny Locasso, la Queen Biridi Bonteke, l'homme géant, je te salue, notre daddy. De gros bisous à toi. Et aujourd'hui, nous sommes le 26. Nous sommes venus faire des analyses sur les actualités, surtout pour notre concert d'Héritier Watanabe, La Pulga, Cosa Nostra, Totorina, El Diablo, Motona Tembe. En tout cas, lobi Tembe, Fukamaki Tembe et Tosaki en fait. En tout cas, longolaki stade wana, longolaki wana bapine. Akendaki nango vraiment, akendaki nango et big up à toi Yaya, plein de bonnes choses, merci beaucoup pour cette très belle prestation d'hier au stade de Martyr. Je suis là avec la grosse et puis avec Bob. On va essayer un peu de parler avec Bob. Ça va? Oui, ça va. Tout le monde a choc na liboko. Très fatigué, hein, tout le monde comprendre. Ouais. Ça va? Ouais, qui mais Voilà, la grosse, comment tu vas? Oui, ça va bien. Joyeux Noël à toi, joyeux Noël à tous les internautes qui nous suivent partout dans le monde. Nicolo, comment le système à ce que Ah oui, hein. Babi harmon naturel. C'est très bien. Classe. Neti nga ku make-up na bwakisa so natie make-up seke événement moko mpena ya danger, fo obwakama. Suka. Kaka boye nalinga na ngai esu te. Voilà, Bob. Ouais. Comment ça se passe? Noël elekai na ndeni nabi to na masolo ya Noël. Ah, masolo ya Noël. Écoutez ko ouais. J'étais à la maison. Tu étais à la maison, ok. L'église, après l'église palais. Ouais. Voilà. La grosse, yo Noël elekaki wapi? Noël elekaki na ndenge naoka ya kinma, naki vraiment trop pale te parce que ezalaki fête ya bana. Donc nasali mpenza mosala parent osalaka na bana. Ok, donc tambwisa Marc. Marc wana, moi tonton Marc, donc Ah, tonton. Oui. Wow, atendeni. Biso susu. Voilà, on t'a aussi. Voilà, je fais de gros coucou à mon bébé Marc Eliab, le beau gars. Wana ye nayebi kaka totutelanga bango kuna. Supporte kaka. Naboya nde kokoma koko avant. Yango wana nde mabe wana mabe, mais ça bango bamisala kuna etali biso te. Voilà, hier c'est le concert de Héritier Watanabe. Enfin quand même, jour wana tobanda ozela yango ekoma, enfin ekomaki lobi. Tomonaki Héritier Watanabe abetaki déjà. Yo moto aka pembeni, Bobi, ozala kote nini? Lemba. Lemba, alemba eza mwa mosika. La grosse kuna mpenza aza pembe na stade, ye na kopesa biso banouvelle. La grosse, lobi na stade de Martyr, bete biso na lisolo no ya libanda, loyengo ezalaki déjà kote na bino kuna. Bon, beni bon, bastade fo toloba pele to mwa clair. Akolati mpe pembe. Motema pembe. En fait, bravo à Héritier Watanabe. Voilà. Abetaki. Donc il a osé et puis il a fait, hein. Histoire etikali et tout, mais kolanda kozala clair na kati abetaki, mais na forme genre public, ndenge slogan bozoba ke bosala nini? Déplacer stade, tiango bapine. On dirait bokende nango kwado, bapine ezalaki mpenza kofukamata mosusu mpo namoni kote stade bouge te. Ok, mais sinon abetaki na ye, abeti. Baporte fallait fongwama 9 heures. Là nga naolanda na direct avant nakoma stade, namoni banda 10 heures, 11 heures, 12 heures, toyebi te so bato bakendaki no baprière et puis baye barejoindre bato na te. En tout cas, quand se dit la vérité, stade ezalaki personne. Baheure wana napesi 10 heures, bon, 9 heures, 10 heures, 11 heures, 12 heures, stade ezalaki na bateni. Omoni nde ezalaki, tomoni ya Fally, tomonaki ya Wenge, ndenge ezalaki baheure wana dia bozala bamolongo moko boye, mais wana ezalaki pale, je te dis. Mais tomoni bavideo, no bavideo, bafoto, tomoni ya bato libanda plein, badélégation. Eyaki foto, tozolanda boye. Yo moto ozalaki wana sur place, yango wana. Ngai mpe nangi na besoin que après makambo kotambwisa bana, nakokota stade mpo nazwa mwa elema na ngai na ndenge na ngai, mais komona ndenge tokaniselaki nde balobaki esalamaki mpenza bon te. Mais kobeta abetaki parce que c'est un bon chanteur. Lisusu toyebi mélange mi demande ezobeta, parce que ya stade nde tokanisaki kozalela po. Po biso ozalaka soki olobi toka lisu koya lisu bino ba chroniqueur. Mais kasi to yo olobi po lakisa biso c'est ça. Ya te ke biso nde toproposaki yo nde oyebisi biso. Donc il faut tomona mpe makambo olobi ekokisami jusque là makambo olobi abetaki na ye mais comme ndenge bobaki botambusa stade bomema ngo bokumba ngo na ma grande surprise namoni kutu nzembo mo boye ya artiste na biso mpe ya son âme emene ebimi mbala moko moto na tembe akweyaki na se oh, natali akongole na kocreye Mais oyo Merci beaucoup. Voilà, c'était le 25 décembre, il faut comprendre nos abonnés. Ils avaient le 25 décembre, ils journée oyo plus ils ya bana. Bon, biso comme ça en plus il y a bana. Pour les chrétiens normalement ils ya ya tout le monde et tout. Mais plus c'est comme journée mo ya bana, mbotama Yesu et tout et tout. Donc faut comprendre peut-être batu bazali est-ce que choix wana ya le 25 Bob pour toi? Tu penses que ils avaient choix mabe pour l'héritier normal? Soit le 25 pour héritier c'était oui, mais ntango omwa deya bato ebele baconteste deya parce que okoki oloba te jour oyo omoni badate ya baconcert ya bamusicien tout baponaka na un bureau te ah tobeta jour tel ah te prise ah omoni place oyo te place oyo te mais so otali bacommentaire ebele ya bato même bango moko bato wata baconteste date yango après événement ta bamoni ah ezalaki ekomi nde boye te on a osé te ebwaki na mposa koose te vous êtes venu botondisa stade boboyi mwana ya koose. Toboyi yango parce que tomoni stade ezalaki plein te, je ne pense pas même 50 000 spectateurs bazalaki. Ah. Ben oui. Stade ekota combien? 80 000? 80 000. Bon, oloba plus soki otie 80 000 wana ezaka na babenga bagradin. Bagradin bakiti. Ouais. Non, wana 80 000. 80 000 hormis ye place oyo nani Wata azwaki wana na nani oyo na ya pelouse. Mais pelouse ezela il y a deux images so otali ntango Wata ye moko aye kota bakiti nyonso décora image ya drapeau wana ezalaki vide. Mais quand même il a joué, c'est ça le problème. Oke bamusicien ebele mpe Bob mpe balinga akokisa mbongo te. Bamusicien neti aza quand même na public ne baza ebele na otanga bakombo te mais bamusicien baza ebele. Avant ye déjà il y a un et plusieurs oyo deya bakwesa stade de Martyr kao. Donc arrivé à Wata, il a osé ya koyemba sur le plan koyemba, il a chanté. Peut-être eza parce que yaye bato basombi babillet nde baoloba nde. Kosomba billet mais stade etondi te babillet yango. Bato basombi. À partir ya 19 heures le jour ya baoyo ebetaki liboso ezalaki ya kokaba mais bango quand même basombaki yango moni. Place tomake Fally aleki bango na public. Ah. Ben oui. Comment tu peux confirmer ça? Mais les images qui parlent. La grosse. Fally abeti stade de Martyr plein libanda tikati. La grosse, soit le 25 pour toi. Ezali vrai parce que Wata atiaki le 25 wana soit disant mpona non atiaki mpona naissance nayebi te, je peux pas. Bato mosusu nde baoloba. Tosala tomasha bango te. Non, na marché bango te. Moi je pose mes questions à vous nde borépondre boyebi ndeni borépondre. Le 25 wana Wata atiaki yango alingaki vu que ezalaki journée ya fête, il avait plus besoin à fêter na bana, fêter na mikolo omoni eza journée moko ya fête donc bafan na ye baya kofêter na ye et puis ezalaki journée mpe anniversaire ya Wera. Tu penses qu'atiaki wana le 25 wana mpo azwa appui ya bafan na maison mère ou soit ezalaki kaka mpona baspiritas? Azelani to eloko baspiritas bazalaka. Bazali bango wana bazali na stade de Martyr. Ezalaka bana Wenge te? Non. Donc omona yango boye eza ya ye mo Wata te. Mais ezaka baoyo bakumisaka bawenge so olandeli omonaka bawenge me nde balia susu na comment on appelle ça baspiritas wana, c'est ça. Choix wana yo moni? Ya le 25. Ah, namonaki yango eza date comme date nyonso mais beaucoup plus na mboka na biso eza réservé na bafête comme ya bana nde nauti oloba mpona nini beni 2 ans passé baconfinement ezalaki tofeta bien te, qu'on se dise la vérité. Donc le 25 oyo tomonaki yango lokola mwa ezalaki changement donc différent par rapport à ba le 25 toutaki koleka nango vu que ya bacovid et tout et tout. So parent nini lobalanga olinga atika mwana na ye akende? Non, peut-être soki atiaki yango je crois le 31, le 31 bi question nauti concert nakota nanga veille bon masumu nyonso ya 2022 etikala donc kota 2023 polele le premier ocomprendre nauti nanga concert lere alobaki ke banda 16 heures soki 12 heures ti 20 heures ekati elingi okende sapa peut-être mpe dedeng komona na baémission nde baoloba ke tonatali ye moko émission moko ya mamilela. Je salue en passant la dame, mama Mami Lela. Alobi ke biso tokozala organise na nyonso, ba comment on appelle ça, corbillard, soki baambulance, banini, babiloko wana. C'est comme si ozosuggérer baplein moko boye ya baétouffement mpe lokola ya Fally ezalaki stade wana otonda, atie sa main acoupe na montre. Beni, omoni, toza a moto asepela na liwa moninga aza te. Nemi na okoka osepela na liwa na ye, surtout bafamille oyo eperda bato na baévénement neti ya concert ya Fally. Batikala ata mosusu na bamauvais souvenir ya bavie na bango. Ata mosusu na bafamille mosusu olandeli ata concert ya terrain soso, bakokende te. Ocomprendre, côté événement moko boye oyo ya public, bakokende te parce que baza batémoin oculaire nde mutu na bango moko akenda. Yo sikoyo oloba nanga leko olobake baambulance, banini bani, mpo bani sikoyo baya. Non, baoloba parce que bamoi baincident esama liboso, baboyi bamambo bongo. Déjà histoire ya Fally nde esalama déjà, bato babanga déjà. Fally moto asali ke stade awa te. Nalobi Fally te, me nalobi makambo esalama na stade. Ekozala ta mosusu balia na famille na bino, mais okufeli wapi? Ebimi nini na concert ya nani? Ya Fally. Ocomprendre, ebima bongo. Biso toyebi ke akendaki concert ya Fally, yango akufaki. Sikoyo oloba na ngai, mwana nini to parent nini oyo aza insensé atika kaka mwana na ye akeko te? Baparent mpenza batelemaki. So par là, je veux nani nani, oh, donc tu veux nous expliquer, nalingi ozala bref, tu veux nous expliquer quoi? Donc soki échec ou soit piaka nde ndenge bato baoloba ya stade de martyr ya Héritier, soki eza base nango eza bacommunication na bango kozongisa toujours mambo. Ya babiloko wana obino kosala, bocréer ya bino, boconvaincre biso na eloko moko boye te. Mpona bana nde concert aye na ya mpona bana, toza na Père Noël moko boye okabola babonbon. Mais c'était juste pour Napesi exemple. Non. Te, napesi exemple. Mais c'était juste aussi pour mettre les gens à l'aise, pour bazala quand même rassurer que non, ya mabe ozala te, je pense. Malembe, Wenge ebeta, Wenge ebeta, toyeba mambo ya baambulance ya bani balobela yango. Yo yoka nani na concert Wenge bato bakufa. Po peut-être, mais ya mabe ezalaki te. Ya mabe ezalaki te. Avant mpe ezalaki te. Oui. So motu moko abetaki concert mpe liboso na bango eke bato bakufaka, Wenge balingaki balobela yango, balingaki ka barassure bato ke non, banani, baambulance ekozala, bato baya. Ebetami nde na temps mabe. Omoni temps oyo après le 29 octobre, atoka motu tu abendaki bakoni, biso nyonso tokomi. Donc so Fally obeta esusu te na tour ya mibale, bato bazala te. Nayebi te, bazala te poni bawanga bazala bango, nayebi te, bagoza baza. Mais yango wana. Onayebi te, mais abeta aya mpe suki oyo abeta yango na minute oyo te. Il faut azala na bagarde fou, azala mpana na babiloko na ye oyo mpenza. Oui, nayebi ke problème moko so ebimi oyo bamoko boye, oui, eza te ke blablabla boye bongo te. Yaya, milimo ya bato oyo toolobela ti, ya milimo ya bato. Concert ya Wata, soki bopesa yango sur 100%, à réussir na combien de pourcent? Sur 100%, et l'organisation était bonne au départ. Surtout parce que podium, wow. Des podiums, wow, on va Lumière, applaudir, parce bravo. que lumière, bravo. Mais c'est que biso tolingaka olobi, il faut un homme de parole. Ya te oleki bana. Non, bon, banini eza mpe ebele, ok. Tozokenda point par point. Au moins quand tu viens à la télé dire ça, au moins tant Fally est pas bandaki. Fally abandi te, on traite, tout le monde traite de Fally orgueilleux. Mais je lui félicite parce qu'alinga nini? Eloko ayebi te, faut prouver. Fally pas esa biso lumière kozala danger, son kozala danger, mais c'est pas ce qu'on a vu. Donc oyebaki bafaite ezalaka kaka. Te, yo olobaki son ezalaki événement ya monene. Tu vois, oyo ebetaki, oyo tobanda oyoka musique wana ezalaki écho. Ntango azoyemba, stade soki eza plein, son échangeaka. Azali à la hauteur te. Te, je dis pas dit à la hauteur, ayembaki na ye. Le son parle du son, ntango babaki son eyokani, parce que les gens n'étaient pas nombreux, yango nde son, ben oui. Bato bazali te, bato bazali pembeni na podium wana, otali kuna. Kasi compare bato batemaki na podium na bato batemaki na podium ya concert ya Fally. Pourquoi ka bacomparaison? Ebeti eza ye, bato awata babanda mpe kaka comparaison na bango ezali kaka oyo ebetaki liboso, oyo esale boye, toye susu esukomisu kaka oyo wana na oyo bocompare ta oyo ya Wenge ke na oyo ya Wana déjà de Fally, parce que so totali Wenge na Fally, eza déjà différence, déjà parce eza différence ya makasi. Wenge le 30 juin babeti concert na ndenge na bango, Fally aye achanger. Oui, babeti na ndenge ya kala. Oh, olandeli yango te? Asali makambo na ye na ndenge na ye, mais les gens qui ont continué après Fally te, biso tobeta concert wana ya piaka te, nde bango babetaki ya ofele. Tu vois déjà place babi déjà se comparer na bango. Lokwa babeti ya ofele te, yango bato baye bon, mpo vraiment bato basombi. Kasi bayebi soki ebwana bato te de 1 mpo ozalaki na bato banga baya, bango basomba 2500, c'est pas beaucoup. Osombaka mpo bato. Mais bato wana baye ti. De 2. Bato bazalaki na bazali banani? De 2, tokotindika soki na nini, na pine, tomoni yango te. Onga na kokota concert, nazomona bato 12 heures tobandi, ye moko akoti stade erni, il faut aya koexpliquer biso. Wata matière ni? 19. 19 heures, 20 heures moins, au moins ada molili, bato misusu oyo bata, ah, wata akosaki biso. Peut-être ils ont eu des difficultés avant. Mais il faut apparemment mpe banini. Tu vois, Fally abandaki, abaki ke ouverture des portes 10 heures, donc de 10 heures à 14 heures mise en place, enlever les rideaux, ebandi 15 heures à 18 heures. Fally amati, Fally amata 18 heures. Po public ne ezalaki ebele, wata mpe. Fally amati 18. Il faut pas aussi oublier que mbula ebanda omenacer. Moi, j'ai appelé ma tante, aza Maluku, mbula kuna Maluku ebanda makasi. Biso mpa na biso mbula ebetaki, obeta ndenge bato bayaki nanu te. Kasi yo, ntango baotia monoko wana, oyebaki te? Mais ezalaki bajour ya fête, ezalaki bajour ya fête, faut comprendre. Oponaki yango? On peut pas condamner aussi l'artiste. Biso. Biso nde tozala condamné. Oh, jour otiaki moto na tembe, akweyaki na se. Beni na vie. Babeta bino ridi. Tosengi toloba. Nani apesanga 100 francs na bango nde naloba te? On doit se dire bavérité. Omoi eza te ke eloko mosusu omoni, eloko eza mabe te, naloba yango. Il y a d'autres personnes oyo babureau ezalaka, bayebisaka JB vérité boye: JB awa te, JB mpe asali nini, ayoki Kofi awa te, ah, oyo kosala te. Nabi, pardon, est ce que oyebi que na point de presse déjà ya Wata, mabe ezalaki? Mambo ya point de presse yana, tolingi tolobela déjà, nangai tolobela. Eyaki ya kotengama. Tokota wana, toya na biso wana. La communication était faible. La communication, je pense, c'était pourquoi on a eu de toyoki mwa ba na bateke ba rumeur. Mais j'ai regardé, eza mambo esalamaki, on peut pas dire que eza ba rumeur, non. Toyoki mambo esalamaki, apparemment bazali na difficulté mpe mambo ya bambongo et tout. Acoupage. La grosse, nayebi te so ozwi bainformation na azali producteur ya concert wana. Producteur ya concert ezali nani? Ndeti nde toyeba ya Fally ezalaki nani? O ezalaki vie na biso komo eza nani? Eten Ngombe, Eten Ngombe, non? Ya Fally, ya Héritier ezalaki nani? Nayebi te, parce que bango bakosaka biso parfois, il y a d'autres choses bakosa. Namoni Paulo Tubila azalaki wana. Oui, parce que autaki Angola, mpo bamatos balobaki bamatos ebeti eza ya Angola, je pense que seke eute pa Paulo que eza ya kuna. Mais ah, on ne chante pas la victoire avant la guerre. Bahumiliaka mpe adversaire te. Oyo déjà omoni, soki nauti obeta eloko moko boye, yo koyesanga te, ah te, nabeta koleka yo. Mais te, pusana pembeni na nga, je suis pas ton adversaire. Fally n'est pas adversaire à Wata. Bakomi baadversaire. Parce que Wata nde alukaki yango akoma na adversité na Fally. Pa Fally, ntango alobaki ke après nga il y aura bana mai, bakobeta mpe bakototola yango kitokos, bakotondisa yango mpe lokola ngai, kasi okoki kotondisa te. So d'après, omoni ke d'après ye, moto akoki ozaza te. Te, il a osé. Yo nalobi te ye a osé, kasi omoni ke moto akosala yango mieux que Fally aza te, ou bien comme Fally. Mais faut tomona ti, il faut baya. Wata yeki na nsima, osé quand même. Ferre Gola, Fabregas. Babi Ferre Gola, namoni bato ya Ferre Gola batie na juin, Ferre po ayobeta stade. Parce que naomona déjà, ah, te, balinganaka te, Wenge balinganaka te. Voilà. 12 alongo na yango nini? Namoni na stade de Martyr. Bafani ya Ferre na babureau ya Ferre. Baoseka. Bazoseka. Babureau ya Ferre ebele, mais peut-être parce que bazwa baproblème. Oui, banimero na bango ya bawhatsapp, banolandelaka. Bazwa bino bapine oyo batie na kwado, bato ya Ferre, ya bino mpe ezoya, ya bino mpe ya. Bana Wenge. Ya bino mpe ezoya. Et je pense que mais Wata azwa soutien. Soutien. Wata azwi soutien ya bato gt nango obete 12. Soutien neti banani? Tozwa Wera. Natie na ba deux grandes stars wana. Non, il n'était pas là. Pourquoi? Il n'est pas obligé d'être là, mais niveau promotion basalaki. Il est obligé. Il est obligé comment? Fallait abete, non, fallait abete concert na ye pour faire là. Mais salaki te, invité ou pas, atie affiche te ke nani tomoni. Wata mpe aboyaki peut-être kotia bon, parce que soki bawera bazangi eza asalaki plein to, parce que Wera azalaki, parce que Jiba azalaki, peut-être yango alingaki abeta eloko na ye ye moko. Mpona partout azalaka avant concert awenge, tomona babenga dernier fils. Wera mpe aya mpe na baconcert Héritier. On parle de Stade de Martyr, eza libulu. Présence awera ngai ebakisani ngai change ni aza papa na ye, yoka anga amema bato, anga amema bato. Bongo banini oyo basalaki? Bato oyo baye na stade, tant toyoki ntango ete mobilisé, baya batinda bamituka kuna ezwa bato fele, baya Stade de Martyr. Babi kuta eza koputa tambola mpo amema bato. Alors siko asali obwana tofaye Wera mpasa ya bongo. Ata kotambola te, mais un mois présence alingi ozalaka. Wera asalaki yango te. Mais présence Wera fait la ayaki mpe anniversaire na ye kala ya, mais pour deux, oui, amonisa misu. Amonisaka misu. Oh. Parce que l'enfant avait besoin. Dernier fils. Bon. Oyo seke. On est comme en terrain. On va essayer de parler avec les gens de la team Wata. Yon alobi te pour avoir des informations vraies si pourquoi Werrason n'était pas présent, parce que papa chéri danga na yebe déjà me dit eh na yebe ke oya te. Te ye danga na yebe oya ndeti ba stade, bon, na yebe oya te. Peut-être mbula pe déranger. La place mosusu pe mbula ebetaki. Le 30 juin ayaki ndenge nini? La place mosusu wana ezali concert na bango, comprendre na wana. Kasi Héritier était là, non? Bamati ezalaki. Amataki te. Mbula ebeta te. Papa, mbula ebeta 18 heures. Ebeti mpe combien de temps? Mbula so ebeti bien, donc mbula ebeta bien na nsima concert. Mbula nini yango ozoloba mbula wana? Oh, yaya. Il faut toloba. Topeseka. Courage, topeseka courage. Courage, aose koko etikali. Oh. Eza deuxième fois te, il est courageux. Eloko nde nasepela na Héritier, aza courageux, alingaka aussi ata eloko ayebi ke ekosimba te, aosigne yango kaka. Héritier aza na deux biloko oyo na parcours ne depuis alongwa ya Maison Mère echoquer ye makasi. Eza nini nani? Moka nde concert ya poto erata nde bacombattant bakala ye, eyebi ke les gens étaient venus. Eh, bato baya. Aye boye, bacombattant babimisi désordre na oyo esalemi mpona ye. Ya Fally bato babimisa désordre. Te. Mabeta. Fally abeta, bosali désordre mabe ti aye Stade de Martyr, atotoli yango kitokos. Mwa mongala. Te, il faut un esprit, faut un esprit. Wata sikoyo na esprit te. Te, esprit, kasi esprit. Oyo mambo ya stade wana, so Wata abimisa motu, oyebi te nani nga abimisa motu. Peut-être papa ya Fally alobaki nini? On s'attendait seulement na papa Hervé. Alobi nini? Abi toyebaka nde ndule ya Martyr elekaka, parce que biso tu touta na baconcert na banini, na baorchestre, toyebi ke awa tosalaka boye, totunaka ba va awa, tosala nini te, tosala boye, tosala boye. C'était la même technique oyo Fally azwa yango na asalaki nini, aaplikaki la communication. Fally a commencé à préparer Stade de Martyr na ye na 2020. 2 ans après. Donc Wata azwaki temps ya communication molai. Te. Fally a commencé na 2020, abandi oyo ya 2020, confinement, toye boye, baboyi baentroupement, banini. Aye 2022, tant tobandi ka début 2022, abandi émission ya Fally oyo asala na Popol Mopasula, na Popol te, Popol Mopasula te, Noli, na Noli. Noli te. Na Popol. Na Popol. Na Popol Mopasula. Te. Te, na excuse nga, peut-être na Popol Mopasula. Émission wana ya avril, place azoloba makambo ya stade 2 mois avant concert ya le 30 juin ya Wenge, place aloba makambo ke ya balola stade. Mais tala nde baya kolukela yango actualité na concert un mois avant. Na efai bolukela yango actualité. Fally a préparé concert na aye 2 mois avant. Ntango azongi Kini, avant azonga Kini, 2 mois avant, bandi sous promotion, alargué un mois avant. Ye mo akiti, atie bamatos, arme, tout to frappé, il a frappé à réussir concert na ye. Tout le monde était venu répondre na rendez-vous na Stade de Martyr. Bo s'attendre te na concert moko ke nga na koya, batieli nga micro te. Tu vas chanter toujours avec le public, on comprendre. Soki banzembo no bayebi, bato bakanga yango te. Côte d'Ivoire, tomoni baconcert ya Fally, baivoirien bazoyemba lingala lokwa bafanda na Congo, bazosenga nzembo intel, intel, intel. C'est ça le concert. Est ce que eza mbala liboso? Te. Nabi Beni na kati baloba te ozwi. En plus, concert ya Héritier ezalaki un peu trop makambo, basala makambo neti barobot. Ndeni? Pa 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 pa. Parce que temps ezalaki sous te. Bosala likambo mpona bozala, donc bozala sûr que concert ebetama le 25, bazali na mpe sûr te so olandeli. Donc faut bokende na stade, comment on appelle ça, sécurité na bango, bafrais na bango, makambo ebele ebele eleka na stade wana. Esalaki nango te. Bayo oloba makambo ya concert, bayo ozwa bainformation l'air Héritier auti Afrique d'ici. Dans le 17. Oh là. Ocomprendre, bocomprendre que mwa mouvement eye, mais epesaki mpenza te. Or eloko tout na vie baprépare. Dans la vie, faut pas être pressé, zala prêt. Kozalaka pressé te, ezala nde prêt. L'heure oza po oyebi ke nde nalati boye, à peine bamo pan nyekei, ocomprendre ke oza pressé, oza pressé mais oza prêt te. C'est ça. Eboma yo. Ocomprendre, so olandeli mpenza communication ya Héritier ndenge ezalaki ke balarge biso mpenza. Mais na mito bato ezalaki, na mito bato ezalaki ke le Eza kaka ke 25. Bayebaka ke ya lokwa kaka ke balobake a tokozala jour wana. Ekoki, bakoki kokabela, bapesi yo invitation fele, mais eza mpe na volonté ti. C'est ça. Ya likambo mpe ya volonté oyo ya likambo yango mpe yango wana. Tu penses, donc vous pensez que bamisusu baza ezalaki bon moment? Baza Eloko bango ya na bango baloba tuna yango à chaque volonté fois. ya okoma place wana, aozala nde nango te. Neti Ridi Bonteke par spiritas. Oh, tuna ye so akendaki. Akende te. Siko pourquoi? Ok. C'est ça, ya likambo ya Donc oyebi volonté. olobake non, temps wa temps oyo watangi abeta Stade de Martyr ezalaki temps ya malamu te. Te, eza mpona non. ye. C'était pas un bon Te. temps ezalaki. Ezalaki nano- Akalkulaki yango bien te. Akalculé Nyonso bien midemo te, eza na vraiment. succès, wata na succès. C'est eza L'album, succès na babar. C'est bon. Ya un succès na babar, bamoto surtout. So eloko ebimi, toyoka yango trop nano na bamoto, eya na succès, mais c'est pas, eza succès ya stade te. Succès ya showbiz là, ça va. Succès ya abeta Fikin plein. Eza problème te. Fikin eza Stade de Martyr te. Ata beni oluka Fikin oluka nini na monoko, oluka obimisaka nini? Na biso mama mabe. Fikin eza Stade de Martyr. Bayobetela ngo na nzela pamba. Baoyoke naosola pele. Voilà. Naosola pele, naoboya te ya mabe, tooloba ya malamu tozwa. Tozondima son ebimaki bien, oui. So ebima bien, l'artiste ayembi. Oye, mais oposte kitoko. Ndenge sikoyo ya comment on appelle ça, ascenseur effectif, population tosatandaki ekomi yango nte tomoni. Mais après, on a vu de baposte et tout et tout. Il avait dit, ata ye moto, bato mosusu bando olobaka non, wata obeta stade wana te kaka po atondisa, bando obeta yango po ayemba, soit disant acorrige stade ya liboso bayembaki te. Maloba wata alobaki ya liboso, naza tema ndo olanda mpe moi trop mpona actualité. Je suis pas venu jouer na stade mpona naleka oyo babeta na ye mpona kotondisa te. Mpona ni oui, nazali d'accord na ye, naye kobeta parce que na marqué époque na point de presse alobaka na yo omona. Otala émission ya bosolo na politique, émission ya stade, otalaki yango. Wana déjà akomi déjà. Ah yaya, ozalaki omoni place wana, Héritier daa na point de presse lere alobi wana, parce que bapozaki question mani félicite deux albums, olingi omema biso na stade mpona nini? Mpona nini bongo trop sûr abongo? Mpe arépondait clairement, mpe arépondait sagement. Nabetaki maboko malgré nazalaki te malade. Mani kaka chroniqueuse. Analyste azokakisa okota, bien que bajournaliste ya mosusu bazalaki mpenza libani. Eloko wana dérange. Et puis na bango mpe bakote bazwi na bango mpe moto ti lelo baolela botikaka bino po coupage ebimi te, po comprendre que désordre ebanda na bino na bureau. Donc bolingi artiste te, mais bolingi mbongo bozwa. Sikoyo l'heure eke na bosolo na politique, Israel aza mpe na makambo nde moko bapozaka bandenge na ye. En tout cas, so olandeli ye bien te, okota mpe na baambriema na ye. Émission bosolo na politique ebomaki wata. Mais apparemment Israel Mutombo, nayeba te so aza na problème moko particulier na Fally Ipupa. Apparemment ekoma vraiment ndeti mwa bongo. Émission de plus question na ye. Nayebi makambo. Pour attaquer Fally, kosusciter bamakambo boye. Nayebi makambo na ye te, barelation na bango nde bazalaka, mais biso oyebaki que émission oyo ezalaka émission finale, l'heure artiste alingaka abeta ezalaka karibu variété ya mamile. Biso toyebi bongo. Na grande surprise tomona. Bosolo mpe abima na bandenge na ye, chasse eloko pamba ndenge ezalaka. Papa Wemba yemba, bato mpe bakomoya, mais aa na baquestion moko balandaka nini te, comment on appelle, yabi te, déontologie te, alandaka yango te. Ye apozaka kaka oyo apose, ayeba te siko mutu mpe so alandi mpe ascenseur na ye apati, esili, ocomprendre? Mais na point de presse olandeli, tolandi badine na ye, apesa ye bato courage oya. Après? Après, mame. Kitembe nde kasi nde elati. Après tomonaka nzembo ya nani ebimi, ya Kester Emeneya. Akoyaki na se. Maintenant, dans ces pays ici, bah, monsieur Nabis, on peut plus toucher à Fally. Fally, c'est. Oh, pourquoi Nini? C'est le Oh, Fally n'est pas le tout puissant. Mais apparemment, c'est ça. Bon, c'est Fally le tout puissant. C'était. Bakoza contre ye te, moto akocritiquer ye te, mais c'est ça. Comment pas? Juste parce que alobaki nani na émission asali na boso na politique, alobi mambo eza contre peut-être mama concert a Fally, nde yango bato bakoya te na stade na ye. Ça se prouve que peut-être bawario barebele. Mais bawario bayaki na stade wana, oyebi yango. Tala baémission ta bawario bayaki, baocritiquer, toye kotala, tokosala. Mais bayaka okasi, bagolo bayaki na kosala. Bayaki bo bao bandoka. Bayaka batala ezoleka ndeni. Batinda bato bafoto, ekotonda te, ekotonda te, ekotonda te. C'est ça. Tu vois, eloko nde ebomi Héritier. Héritier atiango na motu na ye, omoni pembeni na ye, parce que bayebi azala trop libéral. C'est ça. Afongwamaka, mais bato bayaki na concert wana mpo bayebi ka Héritier asala nini, apesa biso mwa mbongo, tosala nini, tomonisaka bilongi. Tu vois, eloko nde ebomisi nde Héritier yango wana. Abongisa entourage, bakosaka ye teke te, on va venir, on va venir, elakisi communication moins. Bozwi mbongo soki ya bino wana, bokati bato misusu. Bato wana baolela. Conférence de presse, la grosse, c'est conférence de presse. Nazalaki te, nazalaki obela, mais. Bayi babengani na conférence de presse soi disant. Imaginez. Par invitation. Par invitation. C'est normal. Invitation. Na invitation babengani yo. Non, oza invitation, babengana. Veni mamosusu, toyebaka eloko nini tosala. Toza na mposa artiste un matin, omoni Rudi Beni, ngai toza na droit ya kozala na conférence wana, parce que ntango peut-être, oui, Bob, peut-être question na nga moko na opose ekoki kopesa mwa idée moko boye, ocomprendre? Tout se complétaka, tu vois. Là, Rita asali video, baki oyamba ye na stade, na, comment on appelle ça, aéroport et tout. Abengaki bato tout. Est-ce que ezalaki par invitation? Bomoni population elandaki ye. Bajournaliste bayaki wana, apesaki bango invitation kingani. Ekoma na veille ya makambo ya point de presse, nani ayebi so motu nyonso alingaka akota na point de presse, akotaka mpo azwa coupage na moto ayebi yo. YouTube kanda alingaka, alingaka kozwa na ye kaka matière na ye a na mposa elema. Baleka mpe ebele, toyebi ti. Toboyi te, omoni ebele wana elinga osunga, omoni kaka na ebele wana elingaka osunga bachaîne ebele oyo bolingi bokeya minene ya minene, ota botala so elema na ekota. En tout cas, batala bakaye na bango nde bakoma bakombo ya bato, batala soki élément ya point de presse ekota. C'est ça, oyango na place yango na chite, au place ndenge na chite yango wana, baye kuna coupage nano enyongi bango. Et puis toke na stade, nayebi te soki bajournaliste oyo bazalaki na point de presse Héritier, so na stade bakoma ata 20, nayebi te so bakoma ata 20. Lelo bolinga bosala elo, tala babi, l'union fait la force. Mondelele aloba bongo. C'est ça. Bato ebele bazwi baimage ya balive kana. Botikaka konégliger média. Amoni journaliste ya moke na monene aza, tout s'apprend na vie. Botikaka bakoteri, botikaka ba 12. Bayo babengana ye bajournaliste. Nga nazoyebisa na baimage nango. Azalaki. Nga benga yo te, nabenga bi alo Beni, point de presse Héritier, il fallait ezala 12 heures, ebandi ti 16 heures, et puis na suka nango luka kasi bango bapesa bino bainvitation, bozwa mwa ya transport. Supposons que oyaki na 1000 francs ya transport mpo ozonga ntango. Tala bato, bajournaliste ebele mpe bakotaki na kati wana oyo bayaki te, on doit être près de Coterie na coterie. Na baoyo mpe ebele bayaki na stade bongo, ils étaient venus, bayazwa baimage négatif ya Wata. C'est ça. À 80. C'est ça. Ebele oyo bapesa. Ebele oyo bazwaki bambongo, oyo bazwi bambongo. Ebele bayaki te, nga abengi misusu, oza mpe na oke nanga. Mais bazwaki bainvitation. Bazwaki bainvitation. Ocomprendre? Ebele bayaki wana, Wata akanga yango ebele wana, yo zwaka bakombo na bango kingani. Mais Wataka bien akabela bango, non? Mais c'est ça, eloko mpe ezoboma nde yango wana. Bazoflatter ye te, on l'aime, on l'aime, on l'aime, mais baye batrahir ye. Bajournaliste ebele bayaki pembeni ya Wata, ils ont rendu Wata un mauvais service. Vraiment. Mais tomoni yango na stade, ebele bayaki, babanda kotia bafoto na bango moko moko moko. Batindaka ngai oyo. Tozala na nazalaki. Toza banimero banimero. Na bango te, tosololaka. Et Israël Mutombo ave, nayebi te soki basololaki émission wana na Wata ndenge nini, parce que Wata était à la veille ya émission na ya concert. Ya concert na ye. Il faut bosala émission moko boye Emotive emotive bato. Ye emotive bato. Bayebaka comment bino bosala émission moko. Artiste. Donc masasi calculé, tiré, donc obeti nga nazongisi, obeti nga nazongisi, mais nga na opréparé concert. Na préparé concert, nabenda bato baya, mais toyebi te soki baémission, babiloko yango elekaka ndenge nini. Roger, mwana mboka pire vie nanga. Toujours. Omonaka ndenge ezalaka. Toujours. Donc voyez, donc babiloko misusu nde bajournaliste, il faut batikaka biloko wana sans venir près d'héritier, mais barendre ebele bamauvais service. Baa barenard. Oh, ebele bajournaliste wana bakota bahérité, baa barenard, balinga baliaka fromage. Okanisi ezala nini? Oh, okanisi ezalaka nini? Baa barenard, botika 12, omoi 12 ya Wenge, suka na Wenge. Botika bajeune talent, botika baspiritus, botika soki baspiritas, botika bato baévolue, bakenda makambo na bango ndenge bango mo balingi. Boyo okangama kangama na mutu, yo ozolinga okaba. Ebele bajournaliste ya YouTube oyo basystème divisé pour mieux régner. Donc donc mutu te akataka kaka ye wana sikoyo. Mais bato bazalaki ya ndenge wana, ezali Fifi, y avait Fifi Siwa aussi. Bazalaki na nayebi te bato soki ebele. tando ozoyema bo ya Bato ebele bazalaki. Ah, tala, basali na mabe nanu, organisation na bango ezalaki mabe, babomi héritier, balalisi héritier ti bo bango mona ata bavideo etama watalie watalie. Baloba na pasi. Baloba bango Eh. eloko basatanaki nango, yango nde bango nango te. Imagine babina file baye. Bina fila ayaki. Ayembi. Nayebi te bato baprestaki avant. Bon, tolinga tolandela baimage mpe tozwi no temps olandela yango te. Bato baprestaki avant, normalement fallait barebo bazala, bagali, les autres, mais namoni nanu bavideo wana te. Tozela bavideo. Mpo na video moko oyo namwaki ka Rebo. Rebo azalaki a Te, namwaki Rebo na avion, Rebo. Ah oui, c'est Aza aza te. te. Bina Aza file. te, Rebo na Te, nani? Soki Robinho. Robinho. Robinho, Bina file na Pisson. Bazalaki na vol moko. Bina file te, bina file aza. Te, nani, Robinho. Robinho. Robinho na Pisson na Rebo bazalaki avion moko, namonaki bango na vol. Freezer azalaki Donc bazalaki te. absent. Innocent aza na Goma. Tu vois, ah, Wenge kaka 12. Absence ya Wera ejoue mpe quelque chose na kati wana. Quelque chose te. Oyo biso toyaki nde na posa komona ata Oh. ve ata na ata ata mpe nzembo JB moko. Fala azala président. Toza awa na ville, Eh. awa na ville, publicité nde bango eleka art, publicité ya Wata ya Stade de Martyr mo te, babango tia pembeni na Werrason, baconcert tout ya bastade ya banani banani oyo assiste. Yange mapa obeta lelo le 26. Bon, pardon, hein, omoni conseil eza kaka oyo apesa héritier, abunda ye mo, atia motema teke na bavie na ngai ya Wenge. Kasi ye tia ye motema. Ti baoloba bosoutenir. Veto boloki. Tinde- Oh. Kofi kutasali. Video. Video ya Kofi. Oh. Video ya Kofi kosoutenir Wata, cela a dérangé. Ya babilo mosusu, yaya, babilo mosusu naokoso te. Omona biloko mosusu osalanga video, mais elomona alobaki ka yo wana na fin de l'année, que du bonheur, plus de bénédiction, boye na boye. Mais l'heure maloba no oloba ekomi osalama na vie nango, okomi moto ya liboso, monguna liboso kaka yo, parce que olobaki yango, mais obandi oloba ngo na kati na yo te, oloba ngo na mbebo. Bandoki gentil, bavideo ya bato misusu oyo yo héritier okanisa lokola baosoutenir antoine, baonionga, baotia boye, baoloba me baotia boye, baoloba me baotia boye, baofina simba. Sele okuta beti 12 bato tu bamoni na Wenge. Réaction ya Sele na shodi. Yango ni héritier azwi 12. Ya moninga ayepa bile mpenza atie papa. Tolinga obebisa makambo ye apesa bonjour, ayebisi ye que non, mas tosololaki faux et tout et tout. Natanaka moke, natanaka oyo totali na film. Alobaki yo pa Tony Koko. Atika olinga se défendre mpo na ngai, na ngai naloba. Réaction wana ezalaki. Mabe na degré moko eloko wana. Ah, esoki eh, papa na Bilson ah. Aliaki minu na ndenge moko. Sele alukeli album Dynastie, générique wana banini. Mais par rapport ezali, mais Bill pas bete mabe par exemple, par rapport ba dire ne moi te yango Sele ya silikaki. Okosilika nani? Sele ba chaque Sele ba ndo jouer ba comédie na ye le jour ya le 29. Yo na sûr na orchestre ni Sele nga beta. Ba soutenaka master. Te na tuni. Sele nga beta concert. Et tant que frère na yo Wenge men, il faut soutenir ye kaka. Oya to étaler sous na biso. Ya ata na buzo ba faut soutenir. Ata na buzoba yosa soutenir. Mais apparemment na landa nini moko boye na frère mona ndo sola na esinga bi eloko constant ya sala. Apparemment bana nyonso ya Wenge balingaka te soki motu moko meko otanga kaka kombo Fally na eloko moko, il faut créer problème. Te ya bana Wenge otanga kombo Fally. Donc bana Wenge okosoutenir Fally te, so soutenir Fally, bango tu bafashele nde bafashela ya nani, ya Jaki, ya Jaki abofala ya numéro 1, ya Jaki mpe basala bongo ata yo moko. Aconfirme yango sina émission moko tosala na poto. Ya Jaki andima mpo ye moko kutu mapapa na kati ya Dynastie. Ata aza na kati, babenzi ye moko mapapa na mapapa osani. Ya Jaki asala ni avanda na poto osani babe. Oh, beta nde musique eza. Azondima moto. Akondima. Même Sele wana ye Fally a poids lourd, Fally aza na poids ya podium, Fally aza maître, mais biso nyonso toyebaka te. Ta Sele oye moko alobango te. Voilà, merci beaucoup mesdames et messieurs. Analyse à bateau bandoki, je vous dis. Mais on jure que toi na problème na Héritier te, juste oyo abongisa. Bajournaliste ba batika kotrompe baartiste, botikaka kosalisa baartiste baerreur. Tokozongisa. Ntango azwi date nati mamne toyebi. Bureau ezalaka, bakontisaka bureau, c'est pas pour rien balobengi administration. Avant eloko ebima, mpo basololaka dans l'ensemble, basololaka dans l'ensemble. Oh, ezalaka bongo yaya. Ma dernière question, après Héritier Watanabe, on peut s'attendre à qui? Ferre Gola, Ferre Gola, Jésus de nuance. Mais c'est le troisième, parce que biso toyebaki ke après Fally, moto abeta Ferre. Donc Ferre azwi trois, ebimi ndeti ndeni. Donc Fally numéro 1, Héritier deuxième, Ferre. Ferre aye na te, au moins eza nene. Ferre non. Eza boye, la liste est longue. Bakobeta bango tout bamusicien 5e génération tant tobanda oyo abandi. Est ce que tu penses que na mamo ekomeli Wata, moto oya soki oze na nsima? Opo ani te. Fabregas azali te, Fabregas azali. Obeta te. Fabregas ela, Ferre Gola. D'accord. Oh. Après Innoss'B mpe, Innoss'B mwana mpe aza mpe. Succès na ye. Aza succès na ye. Gaz Mawete mpe succès na ye. Mpe aza succès na ye, akoki koya kosigne mpe. Omoni mpe ya classe, kasi yango nde oyo balobaki bino depuis Fally atondisa stade, ekomeli bino nga mpe nabeta stade. Fally abeti Stade de Martyr. Baboma bamartyr de l'indépendance kuna. Aza na continuité ya baconcert na ye, azobeta. Donc eza te ke nabeti Stade de Martyr, nafandi na nga mpo nabeta Stade de Martyr te, c'est pas ça. Fally abeti, asali tournée na ye libanda, ye abeti asisi. Otali calendrier. Azongi lisusu, azongi lisusu, ake lisusu libanda ta Côte d'Ivoire tombe. Ana calendrier nde asali, aobeta, azobeta, mais baartiste bayebaka yango te. Ayebi kaka nabeti ndule ya Stade de Martyr, nafandi na ngai, nalie na ngai bamikate. Stade de Martyr, plus de 80 000 places, moto abeti plus de 120 000. Fally abeti plus de 120 000, stade etonda na 14 heures. Voilà, merci beaucoup. Bon, on se sépare déjà. Merci aussi. Moi, je suis très fatiguée là. Faut comprendre, j'arrive même pas à bien parler et tout. Et moi, salutations, la grosse est plutôt cabane. Salutations, bonjour, joyeux Noël, bonne année. Na baabonné nyonso ya Congo Esengo officiel. Babonne année na président na biso Héritier Wata, hein, la Pulga, courage, toyebi ke mikolo ekoya kobetabeta yango, donc contrôler bien terrain. Donc, et surtout, j'avais oublié aussi, on a eu quelques éléments. Il y avait dit Bonteke, il y avait dans un mois quelques images. Avant le compte, on a souka, non, il y a martyr, il y a impression ya bato, ya public et tout. Ouais, le public va commenter bango moko. Voilà, on va essayer un peu de regarder ça ensemble avant de clôturer. Berlive puis Osé, beaucoup de biso image wana, c'est parti. Stade ya lobi ezalaki kitoko, makambo elekaki bien, bato vraiment bayaki ebele mpo Wata abeta nde ndule. Wata ate lokola bango bilobaloba ebele, mais Wata abeta ndule, bato bayoki ndule, bato bayaki oyo esengeli bayaki. Bamisusu mpe bazwaki baempêchement na bambula, bamakambo ezalaki ebele. Sécurité elekaki kitoko, moto aleli Tsombo aza te. Tomona bamaître kazi bayaki, donc présidence mingimingi eyaki, bato basepela ema kitoko. Stade oyo esengeli tosala, bato bazalaki ebele, bato batondaki. Organisation ezalaki tellement bien, tellement bien. Asalaki organisation ne malamu mpe abeti miziki ne malamu. Sikoyo problème ezalaki nde eloko oyo balobaki avant, tomoni yango te. Bazalaki na posaki ya mpo biso tobeti miziki, babi toyembi bien te, bango baboyi plein na biso. Tozelaki mpe plein na bango lobi, tomonaki plein ezalaki te. Bino mo batémoin mpe bayesa biso miziki ebanda 14 heures amoi mpo bamona bango bien, babeta bien ti pokwa, mpo bato mosusu ya 20 heures fo bazonga bamalweka, fo bazonga banini baplace bolobaki wana. Mais tozali bino, tomoni entrée na bino ezalaki nde 19 heures, tozalaki bino na 20 na ntongo mpo tomona bino 17 heures. Tomoni yo moyebi ataku wana ezalaki lokwa match moko ya mabwilu ezobeta. Match wana kutu osala mpe mabwilu abeta ye mpo abeta constant, mais mabwilu mpo ezobeta nango match, degré ya niveau ya bato wana, plus de 10 000 personnes, so na se trompe te. Bon, courage, courage mpo na Héritier Watanabe. Problème ezalaki ke tozala mposa mpe loka bantsone bamopao bango babetaki, elingi oloba te loka bango batikaki bamisusu babeta te. Courage na Héritier, lokwa mpe abeti, esali bien. Toza mpe na baposa misusu babeta, mais oyo aleki, fo topesaki kaka raison. Merci na Dicap na makambo osalaki, les Warriors toujours d'attaque, ah, toujours d'attaque, toujours d'attaque. Oui, merci. Héritier Watanabe, c'est un jeune. Omoni biso toza bafani ya rumba, biso toza bafani ya rumba. En tout cas, place nyonso bazodéfendre rumba, biso toza wana mpona kobetela motu wana maboko quoi. Donc lobi Héritier Watanabe abetaki stade Martyr na ye. En tout cas, ça va quoi. Mpo na ngai, ça va, etake fan ya rumba congolais, ça va. Bon, stade kotonda ou pas, oyo eza mpo na ngai important, musique ebetami, akoti na palmarès ya bato oyo babeta Martyr. Donc c'est un jeune, il faut to encourager. Abeti musique oyo eza na niveau na ye. Non, Héritier aprouve nga vraiment ke aza mutu na tembe. Héritier aprouve nga vraiment ke aza mutu na tembe. Ndenge abeti stade wana, aprouve nga vraiment ke non, kombo ya mutu na tembe wana, en tout cas na confirme yango vraiment, etake mutu oyo azosoutenir la jeunesse congolaise ya musique. Donc ça va quoi. Concert ya Wata, Héritier Wata, donc abeti concert na ye normal, abeti concert ya bien. Bon, eloko ezokamwisa ngai, population bazoloba o Martyr, Martyr eza plein, c'est bien. Vita ntango abetaka na Mazembe na Martyr wana, tokendaka kotala bal, tokendaka kotala plein te. Même Imana, tokendaka kobala totala bal. Mais lobi biso tokendaka kotala musique, tomoni Héritier Wata ya liboso, mwa mobali alati bien, atikali na singlet te na kati ya bana, abeti musique normale de son son son. Oyo Papi Mboma atunaki mutu moko boye: "Qu'est-ce que la musique?" Atie litoi boye, toyoki litoi. Héritier Wata, félicitation, mwana mobali abeti musique ya propre, banzembo ya bien, bainvité nyonso basepeli, ntongo tobini makambo ya bien bien. En tout cas, Héritier Wata, coup de chapeau, mwana mobali, courage. Te, eloko nazopesa comme faute, mpo alobaki ke concert obanda na moi 17h 18h, bato bazongi. Mais tomoni Héritier Wata aye kobima ba 19h, concert eketi ba 22h. Donc wana nde eloko asali oyo eza bien te te. Bon, mbula elingaki ebebisa, mais mbula ebeti mpenza na stade te, parce que ngai nabimi stade 21h 48 minutes, namoni mbula te. Soki etikali kobeta na nsima wana, makambo mosusu. Bon, erreur moko namoni eza kaka bato ya sécurité. Même makambo basalaki na le 29, basali yango mpe elobi, parce que torisquer mutu moko, miso na ngai emoni mutu moko oyo akoti na ambulance kao lobi. Donc makambo ya bongo eza bien te. Il faut kopréparer bien, koyeba ndenge nini ya kobatela bato, tout ça, tout ça, parce que biso tondimaki te na concert ya Héritier, ndenge tolobelaki mwana mai, moto akozwa risque. Mais tomoni motu moko alakoni lobi, bakei na ye na ambulance. En tout cas, merci beaucoup mpona Héritier Wata, asali makambo ya bien, mpo son kitoko makasi, kolata kitoko makasi, mais tomoni panzi na ye na singlet te. Bon, concert Héritier, Héritier toyebi bien sûr un musicien, un bon chanteur, mais toyebi kolanda concert Héritier, préparation ya concert Héritier, ndenge apréparaki. Na ndenge tomoni concert eza mwa différent. Omoni na miziki lelo oyo, lelo na miziki tokufaka likambo ya tembe na tembe. Héritier a bon musicien, a musicien congolais. Sikoyo bato oyo bazosoutenir Héritier na baerreur grave. Héritier azwi na deux albums. Héritier na tomoni te na baconcert oyo neti baZénith, baBercy, Héritier akomi na bato wana te. Mais lelo oyo bagrand frère Héritier bakomi kosoutenir nde Héritier na bamabe mo boye. Tozomona te bazosoutenir Héritier na bamabe mo, mpo Héritier normalement concert oyo abeti na choix neti abeti na choix bato na ndenge bato batindiki ye te. Héritier tiaka yo moto na teme teme. Bon, lelo biso to baparent, biso tokota mpe baconcert neti ngai, de préparation na ngai lelo, ngai aza na bana ngai misato na bana ngai le 25 tomela ta jus te, tokende concert. Héritier asali nano erreur grave yango wana. Lelo oyo Héritier tomoni te, lelo biso na RDC tokontaka baplein. Héritier tokende concert à partir ya 19 heures, Héritier na 12h30 aleki epa Mami Lela. Omoni soki moto akende kobala, abombaka mpe elongi, apres nsima bamoni na feti. Mais Héritier asali tout na ba 12 azoleka na bémission eye tokolongola nini marti, tokomema yango ntina Mbandaka, tio na maso, tokenda yango ti Mbandaka. Oza musicien, zalaki ndenge oza musicien wana, prépare makambo na yo, kolandaka bato wana te bazosoutenir yo. Lelo oyo oya koseba batouche moko ezanga nango ntina. Bon, organisation concert elekaki nango bien. Wata abeti miziki na ye ndenge esengaki abeta, malgré public ezalaki au rendez-vous neti ye alingelaki te. Mais mpo na miziki, abeti miziki na ye bien. Mais mpo na public, bon, public mosusu bazalaki doutant par rapport ya bafeti. Bon, wana nayebi te ndenge organisation esalamaki mpo na Héritier, mais communication mpena elekaki mpa bafani na ye. Misiki ebetami nango mpena normal. Donc stade ezalaki plein? Bon, en vrai dire, nakoloba c'est 100%, dans 50% oyo ezalaki déjà rempli. En tout cas, Héritier Wata vraiment garçon moko mpena faut tofélicité kaka mpo otala mpena age aza ma carrière musicale na ye, mpena abeti vraiment concert esimbi, quel que soit bambula elingi edérange, mais Nzambe vraiment alingaki ye. Vraiment, Héritier Wata asali mpena exploit euto bandozela nde yango wana. Musique ya bien, tobeti concert vraiment kitoko. Comprendre eza te ke bamobulu ezala vraiment bato bakufa ou bien kuluna baboto ya moto mosusu moto sepele na sécurité mpe na musique. Wata beti vraiment, alakisi vraiment ke aza dernier fils ya Wenge to torino moto na tembe Boss Life. En tout cas, félicitation na Wata. Se natali vraiment asali mosala, comprendre, abeti mpena plein na niveau na ye, abeti plein na niveau na ye. En tout cas, Wata vraiment félicitation. Kote kuna bato bazalaki ebele, délégation eutaki Paris, par-ci par-là, États-Unis, Angola, kutu oloba te na ye mpona comparaison te, na ye mpona félicitation. Vraiment ke il faut continuer boye, mwana mobali, il faut ozala boye, ose charge na makambo, ozala capable te. Prochainement mpona nga tema, naza moto ya Maison Mère, nayebi makambo ndenge ezalaka, naza moto ya Wenge. Prochainement, il faut atala vraiment mobilisation na mobilisation, comprendre, marketing yango nga na sepe pene. Prochainement, il faut biso ko tozwa makambo yango vraiment, totiango léger te. Aza na ye danger, aza mystique, mais prochainement vraiment il faut promotion eleka makasi. Mais conseil eleki nango normal. Mpo na nga 600, nakopesa vraiment 75 mpona mosala asali. Vraiment, c'est pas automatique, je confirme ça en tant que mwana Wenge mpena. Merci. Ouais. D'accord, merci beaucoup. On a eu quelques impressions. Il y a public et tout. Par rapport, il y a un concert a été à Lobby. Et je reviens avec mon frère et puis ma soeur. Pour clôturer, nayebi ke tolobi, tobimisi bavérité, mais bato nyonso te baka na même compréhension na biso. Yo oza na ndenge na miso nomoneli peut-être likambo, mais toyebi bafani nde bazalaka baka un peu na baka na makanisi na bango moko et tout. Et pour clôturer, j'allais poser cette question: toyebisa bapublic to bato baolanda biso, conseil nini oyo la grosse to Bob boza nango ya kopesa na bastar na biso oyo bakoze lisusu koya na stade wana? Tolobaka baoyo bazoya, baoyo bazoya etu, baoyo baoya, oyo baomeka so obeta Stade de Martyr, côté faillite ezalaki ndenge nini baoki obongisa? Avant, mpona promotion to mpona organisation, normalement faut ezala ndenge nini mpo makambo esimba? Parce que même ya Fally oyo abetaki mpe plein, bafa ezalaki toujours. Un conseil pour nos stars. Merci beaucoup, Beni Lokaso. Merci pour l'invitation na yo. Je disais joyeux Noël, bonne année na bino nyonso. Nayebi que boza partout, bozolanda biso na chaîne oyo Congo Esengo Officiel Plus. Bon, conseil eza kaka que baleader na biso, tozolinga makambo, tozolinga bosalela biso. Bomoni, soki omoni que entourage moko bo bureau, babenga bureau, babureau na bino ezokende na bino na ndenge ya mabe, en tout cas bokendera likolo te. Bozalaka église au milieu du village. Journaliste azotravaille bien te par rapport ya bapromotion na bino, par rapport ya kipersonnalité na yo, omonaki ezosimba te, écarte ye, ezwa motu remplace. Tomona kutu basali mutuka, mais pièce de rechange ezali oyo ebebi, baremplace. Bongo bino banda boyambaka journaliste to attaché de presse moko boye, aokoka te, azopese te, yango ta bafai bookende okutana nango. En tout cas, qu'on se dise la vérité, tomarché bamo te. Concert ya stade ebeti, toyoki musique, mais plein ete parce que bapromotion et communication elala, communication esala bien te. Toyoka bamasolo wana ti 0 heure, bato bavanda na point de presse, baozela mbongo ya coupage, bakimi na daya, désordre ebanda déjà na libanda. Ti minuit bato. Ti 0 heure, je te dis, naza clair, ti 0 heure bato baolela mbongo ya coupage. Or bopesa bainvitation na bopesa boyebi ke bozalaki na nombre mo limité. Ah, jusque là bato nayebi te, nayebisa bango batika na bango na lancer yango so, botika na bino déjà, stade ebetami, bozela programme mosusu. En tout cas, bobongisa bureau, administration, bobongisa vraiment mpona mosala artiste eke liboso. Pardon, toyaka mpona mbongo te, toyaka mpona information. Bato bavai na bandako, balingaka bayoka biso eloko nini tomemi. So boyaka wana mpona artiste, boza barena, bozwa fromage artiste, toboyi te. Moto nyonso aliaka na motoki na ye, moto nyonso aliaka place azosala, mais sala nano mosala, après olia na ndenge ya mabe te. Merci beaucoup. Là, c'était la grosse. Et Bob, de ton côté, un petit conseil. Oui, conseil. Héritier asali eloko mwa bien, asali, abeti concert na ye, sateni ndenge na ba po Héritier biloko misusu oyo acorrige, biloko misusu ezalaki na concert ya Fally, acorrige na point oyo, parce que abanda otala te, ah, place oyo ngai faut na changer, place oyo ya félicité. Bravo à lui, courage toujours. Les années qui suivent, obeta lisusu Stade de Martyr, bato bakoya lisusu, son ezalaki kitoko, bato bayembi, donc c'était vraiment bien. Mais conseil na opesa na baartiste na biso mpona baconcert na bango, babongisaka nano le bureau oyo ezala vraiment fort. Ezala te kaka tobengi kingandi, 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 bosali groupe, mpo likambo ya groupe oyo ebimaki depuis kala. Babengiki journaliste oyo, journaliste oyo, journaliste oyo, journaliste, basali collège na bango, babendi mwa file na bango, bayebi ke biso tokolia, oyo bakolia te, bayaka batravaille ofele. Bilo wana mpe ebendaka mpe ntango motu mpe azonyonga na mosala oyo asalaki, bokokisi yango te. Mpe Nzambe mpe ya likolo asani akondima peut-être asacrifier 80 000 personnes pour une personne. Donc eza impossible te pa Nzambe. Conseil oyo nakoki opesa na baartiste na biso, yango wana. Baoyo botikali, pardon, oyo botikali, bozala pressé te, bozala nde prêt, pardon. Oyebi naoseka na otuta elo mwa batina elo mwa babi l'émission le plus attendue, batie boye, batie ya pito, babi émission babi ozala na internet, émission ya pito mbuta na Valdi Aido, bato na baozela siko analyse na bango. En tout cas, ko bacongolais toka ndenge. Merci beaucoup à tout le monde, merci beaucoup à Ridi Bonteke, l'homme géant. Un grand merci à papa Clovis Fimpa. Joyeux Noël na bino, joyeux Noël na batravailleur nyonso ya Congo Esengo. Babonane, babonane, tolingaka bino. Joyeux Noël, joyeux Noël. KO TV, en tout cas, là, c'est notre chaîne de d'excellence. Dika déjà, donc tokende vraiment, tona mposa basabonner vraiment massivement, bacommentaire, bolanda biso. On n'est pas là mpona kofinga bato, on n'est pas là mpona bacamp ya bato, ona te, toza te bato moko ya batimbo timo timo te te, groupe ya kingani. Ici on travaille rien que la vérité. Rien que la vérité. S'il y a des analyses, tosalaka yango mpona to éclairer. So omoni place totumbi, esali yo mpasi, koma ata na message te, place wana te, ata so ofingi ngai. Otangi na bati na suka, place nalobi bien. Naloba eloko, pardon Bob. Naloba eloko lere toyaka na analyse, toyaka kofinga te, toyaka kocontredire te, toyaka kopesa mwa mayele na biso moko oyo ebakisa na oyo. En tout cas, soki omona ozwi temps ya ofinga biso, tosepela ofinga biso, parce que tomonaka ke olandaki biso ebanda ntina suka yango. Voilà, merci beaucoup. En clôture. Voilà, en clôture Bonne déjà. année, bonne année à Hilaire Ilunga, la meilleure des Lix. Bonne année à toi. Bonne année, bonne année. Je fais de gros coucous, je fais de gros coucous à papa Alain Bemba depuis Lubumbashi. De gros bisous à toi, lui il est à Lubumbashi, hein. C'est le meilleur. Il est très bon, je le m'en vais patron. saluer mon vieux Le meilleur, eh, tout le monde a fait Patrick makambo, Pembi, eh. Patrick Pembi à Lubumbashi aussi. Le colonel Jimmy Amarose, Nana Takaza et Sepelissa, mère Nanga, donc Bambo Tebele, le général John Chiban que je salue. Joyeux Noël, Ah là papa là là là. Dani Lokaso, Koi, et maman Rachel Bali Moloto. Joyeux Noël à toute la famille Lokaso, la famille Moloto. Je vous aime Loi toi beaucoup. makelele te, eh, joyeux Noël. Bato baya te, obanda bango mabe, obanda bango mabe, invitation lokola ardoise, mais avec diven bainvitation en bois neti kaka basali yango na Joseph tata mobokoli ya Yesu, grand menuisier, bainvitation en carton na bafololo nango jardin d'Eden. Invitation ya boye bango ya mokolo mpe tilata mabe. Maison Given abosani bino te, atieli bino mpe promotion ngole ya pamba. Maison Given balinga mboka boye te, vous êtes trop amoureux du pays. Wow!